yango eza normal eza mama na mombela ya Karine aza na ba choc na ye aza na ba choc amesana déjà na ba choc Luna za mwana awaje kandi yaza mama kulutu ya awaje kandi naza kuna te so benga ta chukua ya ngana na ngakuna te ngana na ngakuna te ya Karine problème eza wa depuis bozongi ya te so ça ni molai penza pa Luna so ça ni constamment que Luna ta na salon azaka 3 chambres depuis bozongi ya na boyi ko bombela yo likambo ngai moko mama ya Luna na décision o nga na jui en tout cas no yoka mututé c'est liboso ezaki ye moko ko ça l'avortement forcé mais oh ya mi balé oh depuis bozongi awa Luna za semi ya liboso ya nanga ya mwasi so na bombe na yebi makambo wana te na yebi yango te Luna azwaka bazemi ya batu ya balabala te ya baninga génération te azwaka bazemi ya mobile na yo zemi ya liboso ya ko bukela nga mama telemi ya Karine azana ba shoko wala na aide na ambomba zemi ya mobali na yo ya liboso Luna keleka forcément forcé ye moko po abanga ki ye ba amoni mwana nga Luna na komi synthétiser na ye oh ya be zemi ya Luna ngamo ozana méthode de parler méthode d'explication ça oza marié mama yo ngo da ça na shoko akora moi c'est sokole Luna ni okolo na yo ala ni okolo na yo so zemi na tata karto bomba Luna ba l'essentiel na yebisi so ale ba ke ba zero Luna me na ngana beze ya mobile na ye jamais ma crack mama e Karine mama ko sala boete yo mimi ni amataro keto ko ba kangi singa oketo ko la keda na ngai akokufa te a message déjà la ba choc kama fait ya ko ba kisage ba choc mama o ba kisage ba choc ya mona weza bien te na bete la kima poko na loka sai na mwana nga tulinga ko tsaka ko ngomanda ko se kana soba nyama si mwana na ngilo corona mi bali ya mikolo yo mo banda ni soba mi bali ya mikolo te yo mo banda ko te bondo we okomelanga mwana chaka motema nikola ekeko mwana ndo lokola mwana uanga bungi na zando okomelanga mwana ntumba na ndilo kona yo moko mwana kwa ni bandaka azali ko la nani ya bashi donc na zoko kwa kubeta yo kotana motema te mibali baza ba assassin ba pula ye ba poubelle so kotana motema ko fosa moi sikitoko ko zo mobali kibe kwa bonga kina yote lokoso na mobali ko tikele na bali sona mwana lokoso de yoza ndumba kenda to yete na sana tina na yo lokoso de mdetina ngala bali sona ki kia ko kibe na yote mokolo ya kala sala vikala a lingi basi na bena kamwanga akena mbushi mai na chika pepai wana mobali batela kimia solution ke pesa batela kimia solution ke mona ngai soki na perdre yo Karine soki yo kufi na 10 heures ngai na 10 heures 5 ngai na kufa tutel ba nimba mtuzo nda basa de examen nyonso elo rezate okoti ba scanner négatif radio négatif aucun ABCG écho cardiaque nyonso rezate tension no est normal paralysie faciale il y a nini et me pigeon ou ça il y a nini malade ta mort na nzoto ya tutu j'allais là na mai na sali watu ma bébé tutu eh eza na lena ko te tutu kufa te malade ya kamba aussi la malembe tutu kufa pona nini tutu tutu kila mai Karine pala na benga Karine ya kila mai famille ba mbimba nous a besoin Karine nous a besoin famille mbimba tutu na kufa na mona ba tutu kufa te malade ya kamba aussi la malembe tutu beaucoup ba côté ba sa ba simona ba comment ba mebom tza na ka paralysie faciale obika na tutu c'est vrai obika je suis obika tutu benga na ngaiba Usko no tiko na tiko mo na ndako wetu. Wana binga na telefone kai bona tiko mo na ndako tutu. Ngela ngaiba ngonyaso. Yego sale lokote. Comme ça wana ke lobi na so rendez-vous infirmier moko tika ndako comme ça permettre ngana ke pona ko tiko mo na ndako te. C'est bon. Daba. Tutu. Kotika ngaite. Te no tiko te tutu. No tiko kwa. No tiko te tutu. No rendez-vous no.
Ya tout kufa te made akamba usila malembe tu. C'est mec que c'est mec ya maman na yo ya tata na yo. C'est mec obo sakali na ye. On ndekoro mo pa sakali na mwana ndeko na ye. C'est mec ya maman na yo ya tata na yo. Oyo ki kama monoko na yo. Pardon ya likambo nini? On y atinga to tutinga posenga nga pardon. Oyo ko luka nini ya? C'est mec ya maman na yo na soko personne tata na yo. Osaka na c'est mec ya. Osaka na c'est mec ya. Hein? Tant ndeko na zo ko sala kombo ya sante mo beneki matoite. Lelo c'est mec ya nyoso ko luka. Le moment comme ça on ça c'est mec qui ont commis ça pas ngai. Loba. Loba toujours mais la peu maman kasi bona linga ka boyete. Il y a qui me tendait na besoin sur la naie, na yo, na mimi. Na nani? Nani kamoni? Nani kamoni na sur la biso yo famille mo bimba ça ya sabi. Alinga so biso tande biso mo longo violer biso le sous moko moko. Ako so na viol. E bon viol équipe. Viol les a na âge. Non, la lettre, maman va violer la moine moquée. Boniko, banane, tokoyate. Maman, comment mon okona abuka na makola buka roketo azui. Yebisa ye maman lobi ozui. Oya saki ezongeli. La lettre kasi te lokona de mon Christ za mwinda. Simbisa ngape mwinda. Somo ma mwinda pétrole, tia pétrole pesa ngana tambo kalango. E concorde na ko izala elamba. Kasi yo bakisa concordance. Bakisa concordance ko. Bakisa sa concordance na zope monde pétrole ya tia na tambo na ko pelisi sombi na alimete soki pétrole ngalito sombelinga kolema ekokana ba photo osomelinga pe bible Boniko Karina salite Mimi azalite Luna azalite bakota ki retraite au moins nga ndenge na sa ko kumba bilamba boy na sa kolanda bango na retraite kapisi église nani na pesa wato sa église pour ko sani kana sula na maman ale bima na sona ya kwarini Maman na tata na babota kama pesa kama kwarini. Ale bima. Ulakisa nga suki lokwa mami wa tata nga pe na chaka peni show. Na kota nenda ko cha fona bimisa ba photo na lakisa na chaka pe suki ya milai. Yo kuma Vespa. Ale bima. Toko yate. Yo taka lampe za ne la mama makambo sale. Kasi longola lampe ko tali kolanda koti. Soit sila de kata tali kolanda. Na koi na bana na ngai mama likambo nini yonde moto tinda ki mama yiko mobali ngamo siko likambo nini osa koyoka pasi yebisa ngai pasi zakaki azabe za singa no pardon na uno sur les kai mama to boy bima na sako bana bima na malembe ngai na silika kama omoni ni puto kaka nenga na kolinga yo na kingo na tikio koye bima na siminja na bima na ki polo ki asali na famille na ngai za si abomi Luna soki pe la police Luna matrice soki matrice ya Luna ezaka ka moto soki okomi pe pio na yebite na koniata yo nalingaka insistance te tokoya te akoma na état critique tokoya te akoma la agonie tokoya te naza kokende kokota retraite na rejoindre bana tokoya te oyoki yebisa gi loba dans une déception totale bantoki famille ya salipité Mama ya solo wana oyeba makambo banda kala makambo bano bafeki na sala mwana nga mama ovanda na yo et puis ça la première ko pesa na rapport que merveille ya lobakate merveille ko mama merveille alelaka ya solo mama bo soto boya abomination boye ya so deme gomo pe ya sala mama solo bakovanda bote mama yebisa ngai et là yo papa lukina nzota mwana nga et là ko na papa lukina nzota merveille ya ngali ko ba ke merveille za mukola za mwana mukete papa détruit vie ya mwana nga et loko sali pas merveille za loko sali on pa na mwana e na pesi prophète on a raison ngala baki ba rapport eleki na omona mwana nga clarté na ko tambola pona mwana nga prophète abina nga makambo ane banda kala papa sala ka yango nazo kokoloba te nazo douter est-ce que ça solo beza lokuta maman na pesi prophète on a raison
alobi nanga papa banda kosala mwana nanga makambo mabe wana banda kala makambo eso mili mama komo koza misu mai papa zo détruire vie ya mwana nanga musika te kana ndako yo mama lalaka Mama. Papa mominga yi. Olobi na ngala pakobana ko sala miso mai. Mama, ozabi su mai papa mama, ozabi su mai. Papa na zanga ndokite. Siko zemi ya buli bomona ka ondenge ni buzobo mbai na osala ndaku. Na koko na omoni yango te mama. Na moni yango te parce que ngalo ko na keneke na ngala lesho le mari. Soki na bimika ya profiter na si. Siko sala nzoto tipo mama tete tike ngai. Mais en fait il faut provoquer na kutana na wara o soki mizili soki nani waba na ovana ndako soki Nigeria mama na kute kamno no tika nga azo bana makamu papa sala mwana obiki na menasa Nigeria wana na boya kondima makamu Nigeria na lobalanga na menasa ekutu na biyo sentale kinango kima ti Nigeria na kima batu balanda na bele ekutu moyibi nzoka zaki na raison yango chaque façon na yawa Nigeria na zolo ana besoin solo ananga papa zo boya mama boye be loko bino bosali mwana nga loko tata na sali ngai mama na yo na saksi bino nyoso parce que vous êtes incapable de supporter mwana nga yo surveiller mwana nga boye baba na lelo naza mwana bino te kandi no bisa makona nga boye to kabwani mutu abenga nga te nga na bino to kabwani na ebisi bino ka bongo eloko bino bosali boloni na mutema na nga na bossa na ngote mama bobossa na nga mama papa na bossa nga na bossa te ona sobela na ndako etelinga te papa na zama ladi makasi etelinga te mama aobuka oya lonaki bible lobi l'âme qui pêche c'est celle qui mourra lokwa ya sali mabena ye akobuka ngoye moko akufa kufa te na zamwa na bino te po bosali ngai mama basali o bossa na ngote mobali otasali ona yo mama na mona mutalu kanga te mutabenga ngati makambo otoni boya na bete nango bato ya quartier nde bakamwe bato ya quartier na bete baoni tole kude peka matanga mo ezali kwana ba yo to ngona makambo na matanga na bomba makambo salite bon tia makambo otoni bona bomba na bando bete ba taka to mozo sambu sangana papa na yo ndoka nda na be na bomba te na damu te mana te nde na sambu ti ndeko sambu si papa na bino yo na za grave na ndako makambo te na sambu ti mobali no mais c'est au moins na ye aya ko tomba azana raison parce que asambu ma tukene nda asambwe makambo ndeko sambwe si nous avons besoin de retraite, nous avons besoin de retraite, parce que nous avons maman. Qu'est-ce que vous gagnez? Non, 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 mon gars, on a combien assez régler les folies, mais mon gars, on a tout ça pour hein? Papa dit, mais mon gars, na waleti na nganya si abasi oyo na kukaka bimona yete ezali oki bango apolo papolo bakumusakana bano na puissance na yo pesa ya kupola yagisi ko mwana ho nyomole ko ngoka bona ngana yana nga mwati yana nga mwati nyokwa mapona ngana bota na oyo mwana wa bizende mwana la mwana za mwana solo mwana mwana kwa solo ya marina na boyi mwana ngana kize mwana ngana bi mwana nga boma koko tikana na lubana baba yaya nateka mabota ya Karin pala mwana wende nina na mabota ya mwana kapesa na address ya mwana ono ya mabota ya mwana Karin pala kufanya atana mapi kama bandama bandana baonelo kama bandama baonelo so ayaya yake uzama kimya vuna yo mbongo wakizo za kwa nini aba chipo moko badoka boro kangama na ngoro bello so sobela kabiso na semul ya moteki mabota ya mwana nga okopi misa mabota ya mwana j'espère ça okopi misa mabota ya mwana nga j'espère ça c'est mabota mwana nga j'espère ça pardon marabe ya papa sasa mabe
Maman de la femme de cette femme. Maman, papa. Maman, on se dit qu'on a na pasi ya famille na na suyo ko na zaki na mbongo osungili bona na ngayo sasa biso di pardon o mona nzambe te yo zaki na vida yo ngobani na bibi sa famille na binonya bilobela ya de la fe bilobela ya de la fe ngam babakela ya Papa qui bilobelo wana makapamba pamba atana nzana kuma kwa pamba taliboma nzoka nanga moto chama yango papa qui a vama na bimawa longo na bile bale ko chama pena ko la bisa ngo na suite de France na ko loba lisusu to ko yoka soni na manadi o chama ya ko loba loba pamba papa gilibota oyo sakana ko likola mbongo loso likola mbongo semu vraiment yo benzo zanga kimia vino zanga omoni na nzela na nzamba mono te na mama na moche bilobela mama ni bilunda to keza wa mfutima bilobela na yo yaya na mbongo nini uzaki na wewe ya mama ni nzela wo gina mama bile no commenter extraordinaire pale moyen to na ko nelo okakolo yaya kuna nini ko baby sema mama mokolo boy ya kuna nini ko baby sanga ya ngiti na ko loba isusu te yaki sambra ko na yaya yaki wana sone ndelo basekele bimi akosa bikolala asali bimiko kamili telema kamili sort sort pas le plaire sort ils sont pas les plaies. Mon frère, réveille-toi, pardon. Mon frère, réveille-toi. Pasteur alobi na ngai il faut tout papa tout bela pa olongo na passe oza na ngona minito po pasteur zatini ngai po okoma no biele ozaki kala mais tout bela na sengi makambo boyibui esuka kaka esuka mutata tongjo na ndako mobimeza yoyo mopozo be Richard Ndinga ri chauffeur na mwasi na imaida bubeti na bango lisolo maida na bombe na enda to Richard Ndinga ri chauffeur na bomba soki omoni ata James Mabia la play ya njili bubeti le yi ta James Mabia la play ya njili na oyebi tete na bomba la parapolo na mameli mambo bubeti la bango parapolo ne lima na mameli mambo parapolo kunga kuna mameli mambo tutula ati babenga makambo papa bui tata bui tata mwana oyo ka olimbisa nga na mama na ye nalimbisa yo kala nazaka na likambo no te papa papa merveille pe alimbisa nga tozula ye wapi merveille na bomi vi na ye te na kombo na yesu bomi vi na ye te yo nde moto bomi vi na ye po ye aza nde mwana mokai benoko te kosala yango banda 8 ans 8 ans bébé nga nazona na ndako papa mpo naza motema mama ozama yele telimisa na ye biso nzambe ozapa mayele te mama koko bon nate koko nate apa yo mama ozwa mwana na aza kuta yo mtima nosuka ya merveille wanosuka kopakola ke puja oliateke papa biso banokontrole mwana te tete kunga mundu bobenga kisengi na koko te oyebi mafiokele kaka mpona naza na somo na yo mpo oza tata mbana na ngai soki nasilika na minute lokoki ozala polisi yo okokende peta prison ya libela tokataki tsereka mokayeba te mona wita bebe merveille soki alinga yebisa bino na mvute ye efo change maloba nalobi ozaka ndoki ndoki na banda ava tobala seke yo
peux me comme ça répertoire qui dingue. Comme ça, il y a un répertoire. Bon, on a arrêter. C'est que yo peux me envoûter mon bain dans ma tinedou. Tinedou qui m'a à tu dois m'en ngala comme ça qui zengi te. Eza ba kamala na ngata on a dit moi na ba kamba yo ngala boya kande ba yiba o mayele. C'est un peu de toilette. Hein? On doit pour toute la toilette. Tes émotions tes zo bimchanga gaz. On a tata na mtu ako tipote. Ah, c'est na sala tu gaz hein? Ma carte bon. Et puis ma fait solo. Mais ma belle vraiment. Eh c'est ngami choko poli ngai. Ah. Anjani. Makambi sambira kuna wa. Papa na sambira me kono savana la. Tata nga ko ngata me omani tu mtu kwa je pardonner de mitu anjambi ya solo. Omani bita bata mkito sala mabe mama na yebi kina oboma mtete tu me na oboma ka. Apa na timasa nga bolimbi njambe ombo monye mnyinga nuka. Njambe de yuma nuka. Sia. Yo ba nuka. So ngo sambira te longwa ka. Allô, ma pona ni ko ba fi. Le bo bela lo je sa ba. Na bana nga pa masungu nyoto to sa na yebi ko o tata dobi. Oui. On a cela qu'on a ko. Papa tika ka to zo na page Jonathan. Ndeko zo bela wana. Zala malamu ozonga moto o se repentir maya bela. Te mo ba na ngai tinedou ki manga tika ya tundela nga kana mwana boy. Ndena boti pona zo nationalité. OK do. Na koma Nigérien. Nigérien na kisi yamba ndo mwana tanda yo kana. Azana na kisi te. Tinedou azana na kisi te wana ko. Na ndo mvuti. Papa bomba kintu kina. Obala ke ko kanga ngai mama mokolo ngana sakieni. Ngana bimaki na ye. Akelo ko kanga ngai comme ça mabilo bala babwani ko bimisa fina ngabongo. Ndoko na yo ni ko sa délivrer. Mais délivrance non ba bokile ko no limo bilobela mais ozo loba tout ce qu'on leka kutina ndengo za lele soki ba délivrer mon temps comme papa. si ko les gens baningo na les gens na loi ba yebi yo bien kasi kide uta baby sanga na kuma ka bilobela ngo sanga benga na les mama ko muntu azali problème ya yo akoloba loba akufi akufi siko c'est que délivrance ya aussi il faut que ne kangola mi loko ya kufinga na sina bikesi yo tambola kuna tokei ya pala ya tambola na konya kana mo kongwe bidi na délivrance lobate pour moi na za ko kangola baso na foli banga pa olongoli kombo Mama na hoteli mate, motika la ki olela ki. Nini? Oli poma bele maman délivrate. Olobi. Nalo batela za pa. On comme ça pas be manuele. Ikamoni. Aytema. Karini. Karini songa boye. Mimi ya kolanda yo kawo. Okite, osemwi na yo. Délivrance que ça m'a bé. Wa délivrer bien. Moi je connais mon mabe. OK, na 5 minutes ko mi baba. Na minute olobi. Je sais délivrance que ma bé. Délivrance que ma bé. Hein? Délivrance on doit ko akoma baba 5 minutes. Basi kitoko boye na libanda lero misuba suka na bapeto situ basi pepe misuba kosa pancho ngai sikolo kola angelu antara virus papa na lingina sumayo obi mika te yoro mama matapuka te obi bamote yoza mwasa kanitana na boy
Na boy pardon. Be o ezali pa na onde o ngai peno na ndima tango moni tala. Yango ezaka na matata. Na boy no sena ngamote. Yoka. Zala lens. Kocha matata to yo bebisa maboko no pamba yo mo septembre ngo tsa tala. Na yeko la fujido déjà kala. Hein? Ko ngana beta ko chigalite à l'aise. Mama! Yo. Na simbi na betio. Na boy pardon. Tala. Nabia. Yebisa ngono zaka le. Papa biso mwana aloba toni. Omona ka papa biso linga ite. Bon, ide siko nongo za boy siko so linga ite ozonga nayo. Nakinde. Ha? Nakinde. Na lobi pona okende te za les. Na tuni okaka. Nde na bomo na sama be. Nzambe mama. Ba mo suba za ka libre. O temu matata le mo po tshongo na nenga du. Tamsi. Boy. Tamsi mandeza. Simba mo. Usota ngobenda. Mais ça là dans la route. On a cours mon quoi mathématique mon bonheur cocho, hein? Au sama ba mon bonheur ba la ça. Beta boit. Ça la boit, to panga na boit. Ça la rabon, obenda mbona. Wambendre moto ngozo bakosu kosona obela maja kati ngati lona na bla maja kati te yo so melisa mona bato o so melisa iloko boy ndingni a petite maman ne a kimi prof na kati ba cheveux na wana na te ma tentura mon boye esa ma e bebe mon roboye na yambi yo na bolu twen na yambi oyo bolu twen petit ujana no ujana na sok mono nanu petit iloko yo tukodisho me ogumesana mweni munwe ntama yina depuis bu petit nanga na kula kina ja kumesana na lumbulu melelo no kuma kumela oyo basho kubenga bolu chwe nse yibolu chwe yango ja kumela mekangu Tea kumeka zolu tea ba chukuli chumeka. Mela na mnoko to meka na zolu. Umano bergine ngamu no kutisa esprit. Mais veut comment la tabouye? Oh, ba malembe. Me angesa da kala ba kunai na dilita mobo to kuna ba ko ne kata ba ko bo to mune lo. Mama na ngai. Omoi mama na ba. Olinga bone on. Mais fait. Oui. Mama na ngai olinga malia no ngati. Olinga na koma boiti. Bolinga bomo na baba oloba yango na komi donc nazaka une éducation au bolinga ngala koma tina se retrouver poésie grâce no maman o mi bengi maman la ngayo salaka nini mais veut comment la tabouye oh ba malembe me angesa da kala ba kunai na dilita mobo to kuna ba ko ne kata ba ko bo to mune lo maman na ngai omoi maman na ba olinga bone on. Mais fait. Oui. Mama na ngai olinga malia no ngati olinga na koma boiti bolinga bomo na baba oloba yango na komi donc nazaka une éducation au bolinga ngala koma tina se retrouver poésie grâce no maman o mi bengi maman la ngai salaka nini oye mama oye mama na mo kwa chinois mo na ngala chale pani na boye O comi? Dione. Mono. Boni boy ko? Hein? Oh. Ona kukoza ko sala ngona misa ba ko sala ngo wa o boy. Dione. Yo ba luko na ndako jao. Omun oyo luka na vino. Omun oyo sala. Na solo na solo tu fais presque dans sa compte. On dit que baby c'est vina nga. On a comme on a zéro. Mais il ba mo nyoso sala na petit.
ngomba na ngomba ekuta na te longo atoshola na ndenga famille longo etombendre oyo ve de bes yo benga nani ve de bes wana ebele oloba te tosala eloko te donc zonga mpena mobiliba elopesaka rapport napose na kitoko siko ozonga ndako jour oye bonjour noya au téléphone tout bon ma déjà tout qui ndiko poko na bino de la pela roya kutoka boina na batiti do banda sukoloba banda sukoloba eluna tele bato ke lo sambo ko mama elo que l'équipe prière exaté même camarade na Sarah Mutela hérité wax na Waterloo a solo linanga lobi mama nga déjà na solo na luna na ibisi azala kimia ala ndila nzambe délivrance na et ou te panzila nzambe soki na Sarah Mutela hérité wax na Waterloo a lobi na yo mama olingi ko yoka te finalement o ko yokela nani eluna na nga yo lingi nini na maman Bizi Mondele maman présidente ya force tranquille aïe apesi yo toli luna oliko kate koko na bino yaka oyawa akutu on va na sina yakiti na sina ye bato so batinenga bambongo baza bazoba luna batinenga mbongo yo fe na lie mbongo kuma mona mama ko yi retraite te est-ce que j'ai refusé de partir kanga mon nom en français kanga lève ton kanga moboti makambo nani moboti makambo yote mafuta nde bongisi le moboti makambo yote moi que Cornel osala mafuta bien kasi yende mutatindi okoma kosala kintumba ya seto ko osama makambo soni siko za kobola losema pona mama na biso ya kotaka na makambo ni za makambo mondini na YouTube otala makambo to bongisa meya ou comprendre makambo bi na kotika kana beti to bongisa meya TV makambo moko expliquer ngai te na ko comprendre nini oza zoba eza makambo ya mafuta grass light eza ko bongisa lo poso ya basi eza ko longola batambo ba buto ba nini soki ngai te est-ce que ngoye ba grâce moto yeba moto na sima moto lelo mafuta bongisi le poso mafuta esalami à base ya nzete awosala ngona ba fruits naturels atangi yango na kelasi ya sima ndako congolais kaka moko azo défendre biso libanda ya mboka eza kaka ye Cornelia so to koti biso nyonso tini mbongo na yebisaki makambo mama bokendela tete bolu kama kasi solo na mona yebisaki Cornelia mutatindi mbongo na grâce ya mafuta na ende bato nyonso to bazatu kosuiva omona bato na poto batampo eza lisusu te baride eza lisusu te abongisi loposo ya bato nyonso na mboka même awa na Congo bientôt là bazotia magasin ya munene alobaki yango baza kofongola eloko moko baproduit kobanda koya eza baproduit naturel masolo la kana luna za mwana na yo ndingo solo na Cornelia mpona makambo to bongisa meya solo la pena muninga tokende retraite na koloba isusu mingi te na tiki na koloba te
akangi na ta tata akangi nakota bwe mutaza takufi mavyokelela we tata kanda mami makambo Alice makambo dabi ingai mebe wewe merveille yango mebe taifaja oui oui ouais merveille maman mebe taifaja bayo kanya mama yeba bumetanga siko ndo merveille continue za kwa bibi kanya mama yeba bumetanga bakomema bibi uzama yele te buyi buyi mebe taifaja tata bayo kanya mama yeba bumetanga mama zawa oui mama zawa merveille bayo kanya mama mama merveille dit merveille c'est la vengeance merveille kananga ngani ndembelanga ya repetona merveille bayokani basangani babuma bavyokile tata bavyokanga ngamuka inayokanga muku makambo tete inayokanga muku takanga muku demo albozo kimi mavyokelanga mami mavyoke yatoyokubi nayebaki yo te nabandaki kotambola komela masanga komela makaya kolanda basheri batenga yesu nayoki na ndimi papa posa emati tolingi yosala Moïse kutu malgré ba miracle malgré ba prodige abelelaki yo